Sotou ya Congo Liberté TV et bonsoir à tout le monde. Oh basolo n'abisso et deux et zo dépendre n'abissika oyo. Bosuipe PR oyo bino bosu biso. Yango no monita monyo surtout topé sa bonjour et bonsoir. Ezali Moko abino toujours le humble serviteur le président Gaesikaninda Toyeli Toyele sous solo la masolo masolo nini oyo toko solo la lelo. Namoko Na lelo o na week-end n'abisso moné n'eto ko solo la toujours. masolo oyo ezali mikolo oyo ya proses oyo etalaki corneiye nanga tokosolola swite ya, pro, ya proses ndenge nini le jdi ezalaki parske mokolo na mekredi tolobaki totalisaki bino mpe jdi nalobelaki yango momana bandaki koloba nayebisaki bino ke le proses ezali deja wana ezosalama mai toyelisu kopesa badetay nini oyo eric cuba alobaki parske na proses oyo ezalaki ya mekredi aboyaki koloba alobaki esengelaki akutana na baavoka na ye na nsima ya kokutana na baavoka ndenge bapesaki ye 24 djd ayebaki na kopanza nteke mpe abimisaki baverite moko oyo ezalaki tres atonat apart a tokolobela lisusu basanction oyo le memi legdula tomonaki américain ou letesdi damérica abimisaki basanktio banani bazwi basanktio mpe nini oyo bayebi kosanktionne u bakangi apres bango mokolo nalobi vandredi tomoni mpe lunio eropeen aye mpe apesi oyo ayei basanktio apesi banani basanktio wana tokolobela yango asuivre das cette émission Plus CD 143, 89, 65, 68, 163, plus CD 143, 89, 65, 68, 163, Ouanande Ezali, numéro Nabiso Oyo, Boko la Biso Tango Nyo Sotu, Peto Solola. Merci, pe -si, merci, na bande Oyo, Bah, soutien d'acaviso, na euvre monene oyo biso tozosala na part na biso ya republikue démocratique du congo mersi mpe na balandi nyonso tu oyo balandaka biso bosalaka eke bopesa biso bavwa na bino to bopesa biso kolanda na bino bie antendema na bino esalaka biso bie me eloko tokoloba kaka na koyebisa bandeko wi oui. nazolanda bamesage na, na, ba na bino ntango nyonso tu ndenge bopesaka namoni bandeko pesa biso information otika mabanga no topesaka mwa mabanga parske ilya des home oyo bazali special bino tu bozali special mai eza na bato oyo mpe esengei tozalaka rekonaisa ntango ovandi kaka ndenge olandaka nga na emissio oyebi ngai te omonanga te omonaka nga naetandoike ma obengi ngai obebisi mega na yo to obebisi kredi na yo mpo na kobenganga obengi nga mpo na kosuenir nga la le se ke mosala ekende lioso pouripas nakoremersie bato wana te bandeko bino moko bozala na placi na biso ntango tosalaka ezalaka bone volonté na bino y bolakisaka ata moto alobi te nga mpe nazongisaka mersi paske baza batoo bazoede baza mingi te ke ovandi na yo osengi motu eloko teme abengi yo atindeli yo qelke chose donc tozalaka tolera tozali wana mpo na bino toyokaka bino natangaka bamesae na, na binooso noanlob topeaa ma bamabanga mke pourke topesakape bandeko wanaerxi eza lolenge wana toza ouo nsble na bino po so bino bozalaki te to toyoki bino te seke toza ile mpona ozanaati es naoki bino topesi osmbo te na paster na ngai e stti dissoka oyazali père spirituel nanga elongo na molonga minaye ani Mouchia. paix na bosanité toute la communauté y mission maranatha na pesi bango motte mbote motte mingi les na pierre de grâce oyo azali directeur il y a édition il y a retraite de prière au Tozanango dans notre église mission maranatha au congo ye nde na komite na ye bazosala eke milulu wana eleka malamu mpe napesi mbote na le visionnaire lelaportre daniel kawala ka songo oyo azali visionnaire ya efata oyo retrete de priere napesi bandeko ya cape tow mbote napesi bandeko nyonso tu ya lwanda oyo mpe bokomelaka biso napesi bino bambote ansi que bandeko oyo baza na états damerique na canada oyo bazali na france bazali partout dans le monde napesi bino nyonso tu mbote baoyo baza na kongo brazaville baoyo bazali bisika nyonso tu oyo bozola na biso topesi bino mbote tokoti sik oyo na emissio na biso ya mokolo na lelo tolobi eke mokolo na jedi ezalaki benda bika yango nga layebisaka bino bandeko nga lasepelaka Vraiment na musala oyo ya bande konabiso bavo ka basalak. Omoni ke Eric Kuba depuis que bas ka en détention. Biso tuto bien que Eric Kuba oyo bakanga kiye wapi na Tanzani. Eric Kuba il est parmi des cofondateurs. Ya afse oyo ya Corneil Nanga. Mais tango bakanga kiye. na tanzani bas liteye awa ayei awa na kati ya kapitale akɔtaki na kati ya service aner batunaki Ma ba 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 ye makambo alobaki metala mokolo na mekredi ntango babengi ye mpo batuna ye aboyaki koloba alobi akoloba kaka soki akonsite baavokat me nakokonsite avokat erike kuba alukaki adevier mpe akosa bamakambo tandiske na kati ya service ya renseignemet alobaki nyonso tu tokoyeba soutie na bango eza wapi soutien na bango ewutaki wape to nini oyo bango babandaki kosala eric cuba azali parmi les 25 prevenus oyo bazosambisa na cour militaire ya gombe ye azali presant malgre tous les autres oyo oh bazali enfrite lokola bacornelye nanga na babertede bisimbwa mpe bongo na bongo bayebisi biso erike cuba ayebisi biso eke financieremat na bango ezalaki bafond propre na bango moko ye ye ya ye mpe ya corneye nanga alobi ye azalaki na bakarre minie na ye azalaki na tr carre mine oyo ebandaki kosala eke efurni bango alobi ansi ke corney nanga azalaki mpe na baactivité mosusu oyo excuse abandaki kosala me alobi ke financièremet na bango ezouta nil pas ma bokolana na kati ya missio oyo ndenge alukaki akosa justice mpe justici azongisi ye na kati ya molongo Bayebi Sibiso, Eric Kikouba dit Malembe, Oyeza Kombo na ye. fondateur de l'AFC. alors, des audiences y révèlent que ces activités minières constituaient les principales sources de finances du mouvement. Denge na Sakibino, Alobaki. Baébisibiso, Batuna Kie, Nini Oya répondit à qui Balobi Eric Kouba répondant aux questions des juges. A expliqué que la création de l'âge il possédait trois carrés miniers dans la province de Otuéli. J'avais trois carrés miniers. Et Corneille Nanga avait également d'autres activités génératrices de revenus. Alors, nous ne sommes pas des démunis. On avait nos propres moyens. Oyo, Babandeï, Kosale, la moussa, la nabango, Oyo, Salaki, Ba créé absé. Mais, toko yeba, Baji, Babandeï, bah, Koyo, Kae, après avoir koconstiter bavoca nde ayei koloba makambo oyo alobi eke bazalaki kozwa sutie place moko te babandaki kosala makambo nyonso to na bapropre moyen na bango alobi seo de moyen ki nos a permis de créer lase et de aie

Eric Kuba à Salaki. Par Eric Kuba, dans lequel il avait affirmé que les fonds provenant du Rwanda, Eric Kuba a contesté ses propos, a expliquant les conditions de sa détention. tango l'objet, si c'est ma justice, je ne bambongo na bango soutie na bango ezalaki rwanda nde mut abandaiekosutenir bango mai eriki kuba aboyi alobi ki eza rwanda te eloko esalaki nga laloba paske bayebaki na kotortire ngai makasi ndenge nazalaki, so nazalaki ni so na casho yango ana elobisaki nga bilobaloba balegaso tu nalobaki wana na casho eza lokuta ezali conditio oyo nazalaki na yango nde elobisaki nga mai soki ezali lokuta me ndenge nini cornell nanga ilso ubone relation parceque erik cuba bakanga ti na tanzanie eza ndenge moko na bayebisaki bino awa esengeli proses oyo ndenge ebimi boye corneille nanga na bakoliti na ye bakomplici na ye to oyo batangi soki bazwi bango ba na baboko oyo toza na babone relation neti na tanzanie bakokanga bango mpe batindi bango a bayebisi biso erike cuba ayebisi na justice alobi eke ngai depuis novembre ya 2003 2023

nde akomi kobimisa mpe makambo mosusu alobi avan ke bayebana ko arete ye basalaki ba bavoyage ebele tito bandaki komona corneye nanga azali awa tango abandi ba makelele ya kosala o oh, nasala ninanga politike nasala boye na boye wana bazotravalye ensemble avec eriqe cuba eri cuba amazona lakisi biso alobi eke basalaki bavoyage ebele na kati ya bapeys afrika mpe na kati ya erope bayebaki na kosala bavoyage ebele wana babandaki kozwa bakontacte wana babandaki kokende kosolola na bayike oyo bazali libanda na mboka parsi parla yango lomoni la, la justice akonfirme ke bozwi na bango to financierema na bango ebandaki kouta na rwanda peezali kaka rwanda te memi luganda ule eplike na kati ya makambo oyo <coughs> me awanganaka aboyaka na ye kaka nyonso tango basali bavoyage wana balobi na biso eke bainteroge ye pona capacité na ye balobi interroge sisa capacité asimer les conséquences des activités de las fa cba anie toute responsabilités militaire affirma qui nave exercer des responsabilités que pandant 1n mois et d0 Nous avons créé l'AFC le 15 novembre 2023. Et moi j'ai été arrêté le 3 janvier 2024. Qui se fait 45 jours plus tard ne Parce que bah, tout n'y est revenu à basoda soldat ou bango. Alors bien que yé à a 45 jours. Nège ba créa qui afse ou baye Ouana Azobomba ba makambo mousousu. De, alobi, makambo oyo, eleke la ki. Balobi, concernant la prov provenance des missiles soleil, utilisés par AFC, Kouba a menti qu'il n'avait aucune connaissance. à ce sujet, déclara, je ne sais pas, je suis. iv mei yo oza civil me ondimaki bokreye mo mouvema oyo ebengami politico e militaire koma anie babiloko nyonso tu oyo bango babandaki koutilize zoka azalaki na fonctio moko ya munene na kati ya fce atalisi lisusu ayei kondima eke mwana ya mouseveni nde ayebaki na kologe bango oyo tobengi na nkombo ya general mooz oyo azali mwana mouseveni ku bayebisi biso nini alobi le fils de mouseveni nde ayebaki na kolonger bango na bakamarade na bango na apartemant na ye alobi la cour militaire de kinshasa bayei ko exercer dossier wana babandaki e kobimisa yango clairement mpo bomona placi nini oyo mabe ebandaki kowuta nzoka nde luganda nayebisaki bino ke luganda aza promoter ya makambo ebele oyo ezoleka na kati ya republikue ya demokratique likolo na barebelio oyo tou preske ezosala tala mwana mouseveni nzoka ye nda loja bango ye nda avanti bango yango lomoni nanga azalaka routur masisi azali kuna na uganda Njoka yende aloja bango yende avantisa bango pour na ko sala ba préparatifs ñyo oyo Basalaki. sala PBC s'oké Eric Koubazali cofondateur Ya y a AFC a reconnu lors de l'audience être un membre actif du mouvement sur ses contact et soutien Eric Kouba a fait des révélations pour sena, ses liens avec des figures militaires. Oyo ya region Abiso. Mais abandaki koboya, abandaki kouanga na nyon so sikoyo Si koyo, asali ba révélation anatou. Alaki si bateau. Et même l'Ouganda, le Rwanda, basali parmi bato Oyo bandaki ko soutenir bango. oyo alobi eke basalaki bareunio mosusu ezalaki memi na kati ya rwanda na kigali mei na ebandeli abandaki kokosa abosani ke deja bazwaka identité na ye bazwa deja badeklaratio na ye oyo ye asala me aluki ntango bakutaki na bavoka lokola bazalaka bato ya lokuta bapesi ye lokuta na bango balobi lobaboyelobaboye nzoka deja justice mpe ministere public azalaki N'a dossé n'yon surtout n'a mabok. Yakolobati. Baebe de Eric Kouba avait organisé des réunions à Kigali, les Rwandais, Jean-Paul N'yawubu comme un ami et partenaire. N'a m'a sécurité et civile, n'a ya Kigali. maye oyo bazososolisa biso na prose oyo elekaki na mokolo ya jd zoka azali na balie fot na bagenero misusu na kati ya rwanda na bagenero misusu na kati ya uganda bomona makambo oyo ezoleka na kati ya kongo on avait des amis à l'étranger, mais à Kigali, c'est moi qui ai organisé tout les liens les plus notables, et c'est lui avec le général Mwosi Kerubaba, fils du président ougandais, Alobi Bazana, il a lien très fort naie. yango tango tozoyebisa bino ke la rebellio oyo ezosalamala kongo uganda maboko na ye ezali na kati maligre tou opération conjuente oyo bazosala na fardes mais ils on des chose mpe bayebi makambo ya minene oyo bango moko bazosala balobi ye wana nde azali fils ya mouseveni Balobi, Eric Kouba a relevé que lors de leur séjour en Ouganda, il logea dans les appartements du général Mouoz. C'est lui qui nous a fourni le lien d'hébergement. Et là, qui le général Mouoz, fils, Yamousseveni. Balobi, ces révélations intervenaient dans un contexte. De vivre réaction suite à un rapport récent des experts des Nations Unies, affirmant que des membres des services de renseignement ougandais ont apporté un soutien actif au M23 dans l'Est de la République démocratique du Congo. Selon les rapports ougandais, rejoint les Rwanda dans les accusations. De violation. Oyo, bazo, sala, nakati, ya République démocratique. Yango, batata, ba maman, bandeko. Batomisu, ba bandeko, oh O, ezali, théâtre. Oyo, bazo, sala, biso, boyo, ki ba forte révélation. Oyo, ebimi, nakati, ya makambo, oyo, etali kornei nanga. yango esengeli topesa constat moutamba mersi ministre na biso ya justice mpo na maye oyo nyonso to asaleli biso mpo na maye nyonso to asosolisi biso na kati ya oyo esika asosolisi biso makambo ya minene atalisi biso lolenge nini oyo ministre ya justice akoki kosala tomoni mama na biso alekaki avandelaki dautre dossier mai ye aye sikoyo abandi kotombola dossier tango kaka ye atradwi corneyi nanga la justice tomoni mpe mbala moko basanctio ebimi mbala moko ats-uis le mme jeedi wana abimisi mbala moko basanctio mpo na corneyi nanga yango esengeli topesa ministre na biso longonya topesa ye mersi mpo na nyonso oyo ya sali boye nde ezalaka tomoni ke kisalumebanda etat de droit ekoti na kati ya processus yango omoni tozopesa ye merci tozopesa ye vraiment matondo mingi lelo oyo tomoni basanctio ekwei de part dautre lamerique apesi sanctio mpo na coney nanga tomoni mpe kuna lisusu na kote ya union europeenn mpe bango mokona lobi bapesaki sanctio ma amerique apesaki yango banda 2nddi nde apesaki basanctio oyo atalisaki soutien oyo ya bato oyo a bandoki oyo bazoboma republique democratiue di congo mai tomoni na mokolo ya lobi union européen mpe ayei kopesa basanction na e. ba ye bayebisi biso na makambo oyo etali basanction sanction oyo etats-unis damerique apesi balobi lofice de controle de envoi du département du trésor des Amérique.

oupe arm aflue alase das la province du sud kive oyo ezali komande na charle samatama sama oyo azali komanda azokamba groupe anabetelaki bino yango oyo bazala bakote ya miniembo wana turane oyo balobi meme harles wana ye pe Bazo poursuivre et s'actionner Bango. Azali, commandant et chef militaire adjoint de Turaneo, l'action d'aujourd'hui, renforcer notre engagement à demander de compter ceux qui cherchent à perdre. Au baso Luka, Basalani, Baye Banako, sa république et démocratique du Congo, nde bayei kopesa bango santio etceque sanctio oyo bamerike bapesi ezali sanction moko oyo ezali ke biso totyaango na mitema tolanda to tolanda te balobi pepertuer listabilité la violence et le domage cause au civil pour atteindre ler objectif politique A déclaré le sous-secrétaire au trésor chargé du terroriste et du renseignement financier Nelson. Yende Nako a ko, déclaré ango. Nini oyo basali, balobi. abakisini sinini Nous condamnons l'AFC et ses affiliés dans les M23 pour avoir. Alimenter ces conflits métrues et exacerber une crise humanitaire dans l'est de la République démocratique du Congo. À la quoi tout les bien. Oh yo Kamalama Makambo oh yoba bango bangou. Yangu lata toebi sabab Congo kanambo kanabino. Bobomba kanbongo na boka nabino bolingika kanabé étranger na étranger le l'hotela Makambo oh ekome bango Balobini, tous les biens et intérêts des personnes désignées qui se trouvaient aux États-Unis d'Amérique ou à possession ou sous le contrôle des personnels américains sont bloqués et doivent être signalés à l'OFAC, aux alliés office. Hein? On a tenu la Kibino Liboso, office de contrôle des avoirs des départements du de trésor américain. Il y a et Parallèle, il est ouvert à Kinshasa un procès contre Korné Nanga et ses complices à la cour militaire où ils sont poursuivis pour crimes de guerre, participation à un mouvement insurrectionnel. Et trahison. Yango Amérique a kangi ba bien bango. Yango to la lipe tola mouki tomoni union europea tikali simate. Loko la bazala kantimba nanjuz na yebi toujours kabino touju Amerike. Bazo la ensemble na Uniu Europee. Oye lobi Amerike lobby Union European. Bom mola kina makamboya drev ou yotang Amerike lobby. bon moni pe union européen soutenir ango. Nege moko tango Amérique a. biye eke akangi babie na bango tomoni mpe unio europeen alali te unio eropeen lokola aza mpe nzuzi alobi nga mpe na kolala te aye mpe kotaya ye basanctio ye mpe abakisi bato oyo ye ayebi mpo na kosanctione bango bango moko bayebi bamisolo bazalaka na bango kuna babien bazalaka na yango balobi nini sanctio contre corneille nanga Un faux fuyant de Issa et de l'OIA. Donc, info fuya des états unis d'Amérique, Nani. Balobi le jeudi le 25, les États-Unis d'Amérique états infligeant des sanctions sévères à Corne Nanga, le responsable de l'alliance FLEV Congo, AFC, cette mesure cible. Également plusieurs individus et groupes associés à l'AFC, Donc, Berthe ici moi, président de la branche politique du M23, et Charles, c'est commandant militaire adjoint de Tijuaneo, un groupe armé affilié à l'AFC. Oana et Zali Batoyo, Bazala qui s'actionnait par les États-Unis d'Amérique. Mais Balobi, le lendemain, c'est-à-dire le vendredi, de l'Union européenne, il n'y a pas eu Balobi, imposa son tour des sanctions à Corneille Nanga ainsi que d'autres figures militaires et politiques impliquées dans la violation dans l'est de la République démocratique du Congo. Dit, les listes de l'Union européenne Comprend notamment les colonels Augustins. Augustin, Augustin Isali, Oya Augustin Kabouyate, il y a pour battre au Augustin, il Et le colonel Augustin Migabo, de la force de défense du Rwanda, RDEF, les commandants de forces. démocratiqe pour la libération du rwanda fdlr foca tala oyo kolonele oyo ayei kotia mbutumbutu na kati ya kongo oyo azali 1 roandé monene mai ye wana azali lisusu union européen auti kosanctionneri balobi lake soki pose as de savoir pourkui ce sanction sibla des individu oyo bango bayebi kotanga ye mpe na tour na ye abakisi bato misusu ma bato mutu oyo atangi mingi ezali colonel auguste ezali malamu kopesa basanctio na bacolonel nanga la baberte bisimwa ma mpo na nini bozopesa batata na bango te yango nde eloko ezali inkietide na biso monene basanctio oyo esengelaki mese mouseveni esengelaki generel oyo azali mwana mouseveni azwa basanctio oyo ma bozopesa bato oyo dejà prose na bango efungwami po boluka bopakola biso nini na kati ya miso ameriqe na union europeenne eceqe basanctio bazopesa ezali ya solo Bazo maintenir yango ba kosalaya yango ndenge bazo lo ba wana. Ube za li biso po na ko RDC, to ke bazali biso non, ils ne sont pas avec nous. Keso Zali. Keso li à savoir pourquoi ces sanctions ciblent des individus et non directement le Rwanda. Parce que bato na bazo uta Rwanda. Bato na bazo uta ou Uganda. barenio nyonso to oyoki ndenge erik coub azoloba balien na ye azalaki nango na rwanda atangi na bagénerox atangi na bato oyo oh azalaki na bango mei pourkuipas bozosanctione des pays wana bozo sanctione beindividi me baindividi yango bazosala crime na congo ma bakendaka kovanda na uganda bazovanda na rwanda ma bozosanctione bango te mpo na nini estio oyo ya biso tozotuna yang wana a acclamant de son soutien militaire au M23, un rapport d'experts mandaté par les États-Unis d'Amérique a même souligné que le Rwanda dirigeait effectivement le M23. Alors pourquoi Paul Kagame, le président du Rwanda, n'est pas-il lui-même sanctionné pour son implication présumée dans la violence perpétuée à l'est de la République démocratique du Congo. Batuni mais rapport maison la C'est le Paul Kagame qui a soutenu tous les groupes rebelles ça, dans le monde, financièrement. C'est Paul Kagame qui finance ça. na mokolo ya dimage nakoya koyebisa bino nouveau systeme oyo bakomi na yango concerna bagrup armé nakoya koyebisa bino yango akotalisa binoyngo diae i mpo na ninikosarzone lae o ini oarzone mwanaouveni te paseke batangeli biso kombwa mwana mouseveni ata ya ouseveni batangi te me mwana ni azosala bakrimi ebele mpe maambo ebelei vwila pasi ya kongo mpe makambo nyonso tou ezali uganda européen, ba ba anna, e lerwanda ma olie lunion europeenne lamerike basarsone bapei wana bozosarsone bango te tomolaki ndenge rise bosarsonaki ye diretema na okutu babandaki bitumba te me pmier jour ka babandaki me bino moko bamerikain botindi baespere na bino basali balakisi ke le rwanda dirige cvmet le mu 23 alors pourqo pal pour kagame présidat rwanda bozosanctone ete yango wana nazoyebisa bino peple balalisa biso pongi te tosepeli na biso ba na basancxio na bango te mpo toyebi ke bagroupe wana na bango bazali eloko moko yango wana liloba na ngai asuka na koloba nini semarke de mesure direct contre le Rwanda laisser planer un doute sur l'efficacité et la véritable intention de ces actions le système reste donc entier concernant les véritable motivation derrière ces décisions c'est ça lokola bazopesa rwanda te bazosa pe... meme si bapesi baindividu wana baindividu wana bakoma kokende ezakay rwanda na uganda mai bino etakebagrande puissance to bino etakebasurveillant monde esengeli bokanga mo ndenge biso tosali proses tala lelo oyo eriki cuba oyo apesi barevelatio bakangaki ye na tanzanie tala eloko tanzanie asalaki bakangi babengi servici na biso <coughs> paske le service azalaki na resherche ya eriq cuba mai tala batanzanie bakangi très bien basalaki elokwa bien eceque le rwanda mpe versa luganda mpe versa paske bato nyonso tu les 25 personne oyo bazosambisa bango na kati ya prizo ya coup militaire ya gombe bango nyonso tu bakendaka rwanda bakendaka na uganda mais pourkua pa bakanga bango bá ba expliker bango baya awa boya koyebisa biso ke tokangi bafinaseremat na wi so bokangi babie na bango totala soki bakoexiste lisusu te les fournisseur des armes cest vou memi bokangi bino mutu bofunisaka bango za posa ya bakongole ezali ya kosarconer luganda et lerwanda merci bandeko yango nde ezalaki mesage oyo namemelaki bino na weekende ya lelo mpo tóyeba na kotala tolobaka ntango nyonso tutoyaka mpo na koyebisa bino verité vwila verite yango ana oyo toyaki koyebisa bino ezalaki presidat gais moko ya bam saritare na bino s 243 89 65-68-63 243 9 65-68-63 dieu benise la république democratique du de congo que dieu benise des peuples congolais ba weekend malam na kati da mabota na bino soki yesoayete tokuta na bino na weekend alobi dimanche merci chao